moko kamba biso, sunga, batela. Naza nani natelema liboso ya ba mama na tango oyo? Naza pamba liboso na yo. Namikitisi lolenge ya mwana nionso. Utiliser munoko na ngai lobe mporte quoi te, neyeba kopambola yo na kombo na Yesu Masiya. Amen. Nazotanga maloba na Nzambe na mokanda ya Matthieu 5, 13, bino botangi ti na 16. Mungwa na mwinda. Bino bozali na kati ya bato lokola mungwa. Soki mungwa ebungisi elengi na yango, ebungisi elengi, ndenge nini bakoki kozongisa elengi na yango? Ezali lisusu na mosala te, babwakaka yango na libanda mpe baniataka yango. Continuation na biso ekozala ti kuna na se. Lobi mama Huguette amekaki koloba mpe mwa moke maloba oyo ekutami kuna na se. Bien aime, lobi na introduction nalobaki boye, tozali na mwa ya mwasi. Tozo pesa toujours numero ya nini eh, pardon mukanda ya juge 16 12 proverbe 14 1 tozo pesa ba chapitre oyo tozo kota na negative kino na positive ya mwasi. Lobi na mekaki kososolisa mwinda oyo balobeli awa, na sosolisaki pe mungwa. Mwasi ya mungwa akoki kozala lolenge nini? Nazwaki ekizample ya biloko ezali na eloko te na kati. Soki mungwa ekoki te, to mungwa ezali te, biloko wana ezalaka malamu te. Yango wana balobi mwasi oyo azali na elengi te, abwakamaka. Tozomona te ke mwasi oyo ayebi kolamba te, mobali abwakaka ye libanda. Mwasi oyo ayebi kobongisa nzoto na ye te, mwasi ayebi kobongisa ndako na ye te, mobali abwakaka ye libanda, mpo ete azali mwasi ya soni na misu ya mobali na ye. Yango wana elengi na mungwa ezali na mwasi oyo, oyo ayebi liloba ya Nzambe. Tozo kozwa na angle mosusu, bien aime, mwasi azali lingomba na Nzambe. Ozala mobali, ozala mwasi, esengeli ozala mungwa na mwinda. Topusana liboso ya Yahweh, mpo ete Yahweh ye nde moto azali na nionso oyo ekokisama mpo na bana na Nzambe ba oyo bazo landa ye. Namekaki kotanga biloko mitano lobi na tina na mwinda, nazo zongela yango mpo ete audio elobaki te. Alleluia! Nalobaki boye, mwinda ezali na, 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 na biteni mitano. Totangi eteni moko, kimbambala nanu ya mwinda. Nazoloba mwinda fula-fula te. Mwinda fula-fula nakolobela yango na suka. Kimbambala ya mwinda. Tokamati verre ya mwinda. Verre wana yango ekomisaka yango mwinda. Après soki tolongwe na verre bien aime, na kati ya mwinda esengaka faut carburant. Carburant wana ezali petrole. Na biloko oyo nionso bien aime, eloko na eloko ezalaka na role oyo e jouaka na kati ya mwinda. Soki tolongwe na kati ya petrole bien aime, oyo tobengi carburant, lobi nazuaki exemple ya mutuka. Mutuka soki ezali na mayi te, ezali na mpayi. Soki ezali na essence te, mutuka ekoyeba kokota na balabala te, po ete soki ekoti na balabala, ekosala escandale. Eza pe ndenge moko biso bana na Nzambe lelo totelemi pona koteya liloba na Nzambe tant que carburant ezali te, mafuta ya malunga ezali te bien aime mutuka tozali kotambusa yango mabe, tozali kopanza lingomba, lingombe ya Nzambe tobebisi yango bien aime pona nini? Tozali koyeba matematiki te, tozali koyeba calcul te, na tango moto atamboli na mutuka na ye Esengeli ayeba essence eza na niveau nini, esengeli ayeba mafuta eza na niveau nini, esengeli ayeba mayi pe ezali na niveau nini. Bien aime, lobi na mekaki kotanga ba biloko mosusu, lelo Nzambe azo mema ngai na lolenge mosusu. Yango na lobi, bien aime, totie petroli na mwinda, nanu ekoki te. Mwinda wana, avant ezwa lisusu valeur ekoma mwinda, ezo senga faut singa na kati. Singa na kati wana bien aime soki ezali te mwinda ekopela ndenge nini? Na tango tozwi lisusu singa, tokotisi na kati ya mwinda wana, bien-aime, singa wana lisusu ezwi nango petrole, ekomi na protection nango, bien-aime, pona epesa milinga ya salite likolo te, mwinda ekomi protege. Sikoyo eloko nini biso tokosala? Mama, zala soso, bomba bana na yo na se ya mapapu, bien-aime. Soso ya mwasi azalaka lolendo, soso ya mwasi azalaka kimvuni, Soso ya mwasi soki atelemi meme soso ya mobali bien aime akokaka kopusana te. Amen. Mwasi moklisto esengeli ongenga mwinda. Nauti koloba singa ekoti bien aime, petrole emati likolo ya singa. Amen. Singa esengaka nini? Alleluia. Singa wana ezokosenga alimeti bien aime. Faut kolongola tizi ya allumette, faut kobeta yango quelque part pona epesa biso moto. Moto wana bien aime eza moto oyo baseka zome bazangaki tango bazalaki kozela mobali na libala. Esengeli yo na nga tozala na karbila wana, Amen. na moto wana oyo babengi kondima, oyo Alleluia. babengi courage, oyo babengi patience. Gloire à Tozala Dieu. fidèle na mosala ya Nzambe. Alleluia. Mwasi zala fidèle na kati na ndako na Nzambe, zala fidèle na mosala na yo, zala fidèle na bana na yo, zala fidèle na baninga, zala pe fidèle na mobali na yo. Alleluia. Yango wana temi na biso ezali lokola lobi mwasi subtemi na biso, po temi totambola na yango ezali bizaleli ya mwasi, mais subtemi na biso ezali mwasi. Zala mungwa oyo epesaka elengi. Zala mungwa oyo epesaka elengi. Banda okota na libala, oyebi kaka kobota bien aime, à part kobota eloko mosusu ezali te. Banda Alleluia. okota libala, ba camarade kaka baya kotala esika yo olalaka ya kitoko, baya kotala ndako oyo olalaka ya kitoko. Alleluia. Oyebi te ke ndako wana etongama ndenge nini. Ta mosusu pe mwasi obotola libala ya batu, oye kokuta biloko wana eza mwasi moko bien aime, mwasi wana aniokwamaka na mobali na ye, mwasi atika biloko wana akenda kolela libanda, yo okoti na meme ndaku wana na mbetu kaka ya mwasi wana, na ba nzungu kaka ya mwasi wana, na mesa ya mwasi wana bien aime, yo okanisi ata oboti okopambolama, lipamboli ekozala te. Mwasi malamu ngenga mwinda, mwasi malamu zala mungwa na mwinda, mwasi malamu tambola na bitapi oyo mitano ya mwinda oyo nga nawuti kotanga na tongo na lelo. Alleluia! Nzambe azali na bomoi bien aime, soki tokotambola ndenge Amen. Nzambe alingi bien aime, soki tokotambola ndenge Nzambe alingi, nkembo na Yawe ekomata likolo. Alleluia. Bien aime, lelo mayebisi na biso ezali alleluia education familiale. Est-ce que mwasi ya kondima na tongo na lelo azali? Mwasi Alleluia. aza soso oyo abombaka bana na se ya mapapu na ye, azali awa na kati ya lini oyo bien aime. Mwasi ya mayele, mwasi atongaka ndako etelema, aza na kati ya lini oyo. Lobi nalobaki bien aime, le 8 mars ebele ya basi bazongaki balangwa, babosani bana. Bien aime, tango mosusu oza na mwana abelaka, obosani na tango akopesa mwana kisi, pona nini yo ozali na bisengo na yo, oye kokuta mwana grave, oke mbangu mbangu na hopital, tango mosusu na kwiti na yo ozoko kotombola mwana to meme na hopital. Alleluia. Mwasi mokristu ngenga mwinda. Bien aime, amen eza permis. Na mimona te ke naza nga moko. Nga naye koloba na mwasi moko na tongo na lelo, tant que nga moko pe nabengami mwasi. Tango nazali koloba, nazali komiteya pe, po ete eza na mosapi oyo ezo zonga pe na ngambo ya nga mwasi, nayeba etambolili na nga eza ndenge nini. Yo oyo ozua mobali ya batu na ye koloba na yo ozo tambola na benediction te, ozo tambola na malediction. Okoki kolia mbongo ya mobali wana mais mutu aniokuamaka plus na kati ya ndaku eza kolo mobali, ye nde mutu aniokuamaka plus na kati ya ndaku wana, ye mutu a repasaka pantalon ya mobali, ye mutu abongisaka bilamba mobali, ye mutu alambelaka mobali po akende musala mais yo muyibi. Mwasi esanse ozo kozua kaka ozo kolia na yo ozo yeba esika mbongo ezali kowuta te. Keba! Milengela mama. Luka mobali ya yo moko. Mwasi ekobiste luka mobali ya yo moko. Po le 8 mars wana eza pe tango bakendaki kosangana eza pe na basi pe oyo balulaki pe mibali ya baninga. Alleluia! Nzambe aza malamu. Mwasi moklisto ngenga mwinda. Tata na klisto pe ngenga mwinda tika kindumba. Papa ya bana tika kindumba. Papa oyo kotisa mwasi na yo kaka na ndaku boya tovanda na biso. Bala mwasi pesa ye valeur bien aime. Soki obali mwasi na yo mwasi akozwa valeur mosusu. Tango ozali kotala mwasi na ndaku mwasi pe azali kotala mobali na kati ya ndaku azali koloba oui eza vraiment bolingo ya solo. Kozala na bolingo ya Penina te bien aime. Kozala na bolingo ya Dalila te. Zala nde na bolingo ya Anna na Esther. Zala nde na bolingo ya Ruth bien aime oyo alandaki Naomi po na ko soutenir ye bien aime. Alleluia. Ba tata boza pe na liloba moko lisusu bolobaka mingi liloba oyo nayokaka yango mingi omoni mwasi mwasi bapesaka ye valeur mwasi basimbaka ye lokola lik ebele ya batata mpe babala basi na bango mona bango liloba na bango balobaka nabala yo na mbongo ebele Obala ye na mbongo ebele mpo na nini odiskitaka te? Obala ye na mbongo ebele ma aza esclave te. Soki yo oyebaki droit na yo ke mwasi bapesilake symbole, olingaki odeklare na ntango wana opesa symbole. Tant que yo olingaki opesa bambongo wana ebele, Eza tant que oyebaki pe valeur ya mwasi na yo. Mobali oyo ayebi valeur ya mwasi na ye akoki kozua ye lokola eloko te. Ba tata pe na esika oyo eteya bino bopesa pe biso ba mama valeur na biso. Tala ba ndeko na biso mibali ya ba mindele ezalaka pe na tango moko mokolo moko Soki ye moto akolamba na ndaku ye pe moto ako s'occuper na bana mwasi azo pema mais na part ya biso ba africain amonela ngai amonela nga atia nga na kisi ezalaka kisi te bien aime ezalaka kaka bolingo merci. Oya, est-ce que mwasi ya malunga eh, azali na kati ya lisanga oyo lelo? Est-ce que mwasi ya malunga azali oyo akolanda audio oyo lelo na tongo? Bien-aime, tozali kotanga basi oyo basalelaki Nzambe. Tozali komona ba Marie Mangandala, tozali komona Marie mama ya Yesu, ba mama ebele, ba mama Jeanne, Alleluia, mwasi ya Kunzi bien-aime. Tozali komona Deborah Tabitha, mwasi ya mayele, mwasi prophète, mwasi juge bien-aime, oyo azalaki na ba role ebele, oyo aponaki role te. Est-ce que mwasi abengami eglise bien-aime? Na tongo na lelo azali na kati ya nini? Alleluia. Mwasi abengami eglise azali na nini oyo? To mobali oyo abengami eglise na tongo na lelo, tozali na ye elongo. Bien-aime, tia mwinda na yo na pratique. Tia mwinda na yo, bien-aime, likolo ya mesa. Kozwa mwinda te otia yango. Na tango yo otie mwinda na, na se ya mesa, ozali ko etouffer vie na yo. Ozo ko etouffer vie ya mobali na yo. Ozo ko etouffer vie ya bana na yo. Ozo ko etouffer bomoi na yo. Omonaka nionso e marchaka te. Pona nini yo moko ezo tia muinda na se ya mesa bien aime na mesa eloko ezalaka kuna ezalaka kaka molili mais likolo ya mesa bien aime yo Amen. ozali komona nzela yo ozali kotambola na se ya mesa bien aime nzela kotambola ezali te kozala na rond point te kotikala na rond point te mwasi atikalaka na rond point te simba mobali na yo oyo azo koka te bien aime botambola nzela moko. Alleluia! Esengeli papa mokristo pe angenga mwinda. Papa ekobiste ngenga mwinda. Papa ekobiste ozali na mwasi mbinga na kati ya ndako na yo. Ata mwasi na yo aza mokuse, mais yo moko komisa ye molayi. Ata mwasi na yo. te. Alleluia. Etalaka ba qualité ya mwasi. Komona mokuse na ye te. Alleluia. Etala ba qualité ya mwasi. Bien aime, ba papa ebele bozali ko abandonner pe basi na bino. Yango wana bokomisi ba mama ba ndumba. Mais na ye kopesa toli na mama moko, mama simba ndaku na yo, mama simba bana na yo, mama simba mobali na yo. Na ye koloba na mwasi oyo asopaka kaka zemi esika nionso yo okendaka, ovandaka pe kimia te, olingi kozala zala na mibali, ba zemi nionso yo ozuaka olongolaka kaka, soki te pasteur ako rever po ete Biso ba ndimi ya lelo tobangaka nzambe te tokoma kobanga nde pasteur ndenge na longolaki ya liboso pasteur ayokaki te ya mibale pasteur ayoki te bien aime ya misatu yango wana nde komema yo na justice ya nzambe alleluia. Amen. Nzambe ya lola aza nzambe Mama yo oboma mwinda na yo pona nini? Oboma mwinda na ndako na yo, oboma pe bana na ndako na yo. Lobi nalobaki mama abombaka, mama aza mabombami bien aime, mama azali lingomba, lingomba oyo elokotaka, lingomba oyo ezuaka, lingomba oyo ebuakaka soyi te bien aime, lingomba oyo endimaka musoto na sasi ke mutu ya ndenge nionso oyo akotaka na Alleluia. Yesu aboyaka ye te. Alleluia. Mwasi ozali ndakisa ya alleluia, oza ndakisa ya lolenge wana. Alleluia. Zala ndako na Nzambe. Mwasi afingaka te, mwasi akritikaka te. Bando banda ko kritike bana ya mama Makiese, bando banda ko kritike bana mama Paulina, bando banda ko kritike bana ya mama Dadi, Bana wana eh baza na education mabe eh bana na nga kutu baza bongo te mais soki mutu aye na ndaku na yo akoya kokuta education bizarre. Alleluia eza na bana mususu bien aime soki maman na bango amesana kotonga batongi pe bakobima na kati ya libota wana ekokoma lokola hereditaire ekokoma lokola heritage moko boye bana maman soki ayibaka na ndaku Eza pe na ba mama pe ya ba miyibi bisika nionso kenda kozuaka kaka Hallelujah. mama keba okokoma geyaji okoboma libota na yo mobimba na maladie ya maba maladie ya maba mama likolo ya crayon likolo ya pomme likolo ya jus likolo kaka soki ya nini alleluia okomi pe malediction na kati ya libota na yo. Hallelujah. Mwasi moklistu ngenga mwinda, mwasi moklistu ngenga mwinda, mwasi moklistu ngenga mwinda, ongengisa ndako na yo. Ba mama na lingomba ngenga mwinda, ba mama na lingomba ngenga mwinda, ba mama na lingomba ngenga mwinda, yo ngengisa ndako na yo. Eh, mwasi moklistu ngenga mwinda. Mwasi moklistu ngenga mwinda ongengisa ndako na yo aleluya mwasi moklistu ngenga mwinda mwasi moklistu ngenga mwinda mwasi moklistu ngenga mwinda ongengisa ndako na yo mwasi apelisaka mwinda na ye na kati ya ndako abikaka Mwasi apelisaka mwinda na kati ya ndako na ye, aepargnaka libota na ye. Mwasi oyo angengisaka mwinda na kati ya ndako na ye, abatelaka bana na ye na ba danger nionso. Bien aime, mokili oyo eza ya kobeba. Mokili eza lisusu malamu te. Ngengisa mwinda na kati ya ndako na yo. Zala mwasi ya losambo. Bima na banzela ya mabe. Bien aime, banzela ya mabe eza kaka kindumba te, eza kaka ndako ya nganga te. Bima na bikotakota, bien aime, na bakamaradi ya mabe. Mwasi ya libala ayebaka kozala na nani. Mwasi alukaka Nzambe, akoyeba azalaka na nani. Akotaka bikotakota ve. A suivre. Mwasi moklistu ngenga mwinda. Mwasi moklistu sala mpo na mokili. Mwasi moklistu telemisa baoyo bazokweya. Mwasi moklistu simba bavevi na maboko na yo. Mwasi moklisto, ata oza nango te, mwa ndambo wana kaka yo oza nango, partage na bavevi. Mwasi moklisto, bameli dia. Mwasi ya moklisto oyo abangaka Nzambe amemaka mpe ba voisin na eglise. Mwasi ya moklisto abongolisaka mpe mitema ya baoyo bayebi Nzambe te. Mwasi ya moklisto azalaka exemplaire ya malamu. Mwasi ya moklisto eza basi oyo banunaka te spirituellement, bazalaka kaka lolenge wana. Ata akomi na ye mpaka, ata suki ya pembe etondi na mutu, ata azokoka kotelema te, bien-aime, me liloba na Nzambe kochape ye na monoko te. Toli ya kopesa bana, bien-aime, akozanga yango te. Mwasi moklisto, naye koloba na yo, ngenga mwinda. Naye koloba na yo, mwasi moklisto, ngenga mwinda, ongengisa ndako na yo. Me ngengisa ndako na yo te, ozomona te ke ndako ezokweya. Telemisa ndako na yo. Proverbe 14 elobi na biso nini? Mwasi ya mayele atelamisaka ndako na ye, atongaka ndako etelema, atongaka ndako ya panti te, me ndako fo ezala tout droit. Ndako ezali nini, bien aime? Bana na yo, misala na yo, libota na yo, comportement na yo devant mobali na yo, devant bana na yo. Bana bayebaka mama na biso ya solo asambelaka. Ozala te ke ntango ozoloba nga nasambelaka, bana bazokobude yo. Non, soki olobi vraiment osambelaka, bana fo bakomprendaka ke mama na biso vraiment asambelaka. Asuivre. Bazomela yango ata groupe na bango mobimba, soki baza 10 na groupe, bien aimé, bakobenda milinga moko na moko, wana apesi kuna, wana apesi kuna. Me biso bakriste, bien aimé, bato ya diamba babangaka maladi, bato ya diamba babangaka kindoki te. Me biso bamama na Yesu, mai oyo nga na meli, soki napesi yango mama kiese, nakozwa tuberculose. Non, bien aimé, elakisi ke tozokaba te. Yango tokoma na makanisi wana. Maboko makasi. Alleluya. Naye koloba na mwasi moko oyo alulaka mobali na ye ntango babalanaka. Mwinda ezalaka kopela na kati ya ndako. Aza mwasi mpo azalaka ya mabondeli, kobondela mpo na mokili, kobondela mpo na nyonso, kolobela mwinda ke tokongengisa mwinda mpo na mokili ebika. Me lelo okamata mwinda na yo, mama, otia yango na se ya mbetu ndenge nalobaki lobi. Mpo na nini papa mosala ekufa? Mpo na nini papa akoma kovanda na se ya nzete? Aleluya! Mpo na nini papa akoma Salomon? Mpo na kaka mosala esila. Papa ntango abandaki kosala, obandaki kolalisa ye na mbetu, obandaki kobongisila ye mbetu. Eza na mwasi mosusu, bien aimé, okoti na ndako na ye, mbetu na ye alalaka ezalaka kaka bizarre, bien aimé. Azongisaka elamba na mbetu te, ndenge kaka alalelaki, ndenge kaka alamukili, ndenge mpe mbetu Keli mwasi. Butu mpe ntango ekoyinda, mobali Kundu. mpe ake kaka na kwe na ye kaka na bilamba Kundu. sifone na mbetu, alali. Eza na mwasi mosusu, bien aimé, ata pantalon ya mobali na ye, ata chemise ya mobali na ye, ayebi korepasser te, ayebi mpe kogumba te, bien aimé. Alléluia. Moto ayebaka kogumba eza moto arepasaka. Moto ayebi korepasser te, ayebi mpe kogumba te, bien aimé. Eza na motu moko, eza na mama moko akoki korepasser pantalon, bambenza oyo ezalaka liboso atia yango mopanzi. Alleluya. Omonaka bambenza ezalaka na nini na chemise wana elekani na nsima ya épaule, bien aimé. Amen. Amen. Yango wana tozala mwinda, tongenga, bien aimé. Alléluia. Ngengisa mokili oyo, ngengisa mokili oyo, bien aimé. Yesu alobi tongengisa mokili po ete baoyo bayebi ye te bayeba kokumisa kombo na ye. Nzambe alola pambola biso. Napesi parole epai ya mama Dadi, amema biso lisusu na exode. Fongola étoile, mama, fongola étoile, oloba. Merci, maman, na la parole. Ndenge kaka tozo kocontinue kaka na mosala na biso ya ba kolanda ba mama, ndakisa ya ba mama. Mama, soki ozali mungwa te na bilei, ta ndenge nini olambi yango, soki eza na mibeko ya docteur te, na banza tokoka kolia yango te. Ata docteur alobi ke kolia mungwa te, ezalaka na ebandeli ezalaka mpasi mpona komisa na bilei wana. Yango wana ndenge mama azoloba, biso ba mama tozali mwinda mpe tozali mungwa mpona kolakisa ndakisa na bandako na biso, bana na biso, ezaleli mpe na place biso tosalelaka bakonzi na biso, place mpe tovandi baninga na biso. Po eza kaka te lokola toza mibali te, kasi bana oyo ya biso ya mibali, comportement na bango ya biso ba mama ezali ndenge nini na bana? Po bana batalaka, bazomona, est ce que mama wana na mama wana basalaka different? Est ce que bizaleli ya mama wana, mama na biso na mama wana intel ekokana? Soki toza na bizaleli ya malamu te epai ya bana, bana toyeba yango oyo bana place bango bakendeke batongaka biso ba mama pona nini bizaleli na biso ezali mabe. Tozali na mwinda te mpe tozali mpe na mungwa te. Yango wana na ntango tozali koyoka liloba oyo ezonga na kati ya mitema na biso po tobongwana, tozala mwinda mpe tozala mungwa, topesaka bilengi na biloko ya kolia. Yango wana mama, merci mingi na ndenge ozali kolendisa biso ntango. Nzambe alola azwa lokumu mama do mpo na liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe epolaka te, liloba na Nzambe ebongi mpo na baoyo bapusani nde bato bayokaka yango mpe batia yango na misala. Bien-aime, Nzambe alola azopambola lisusu mwasi moko na tongo na lelo mpe mobali moko na tongo na lelo na kati ya education familia. Bien-aime, naye koloba lisusu na mama moteyi. Mama moteyi, batela monoko. Mama moteyi, mibatela. Mama prophetesse, mibatela. Mama prophetesse, mi respecte. Mama prophetesse, mibongisa. Mama prophetesse, soki Nzambe apona yo ya solo, se concentre na mosala ya Nzambe. Lelo toomona bamama profete ebele, bamama bateyi ebele na bizaleli ya bampakano, na bizaleli ya bato bateyaka te, na bizaleli ya bato batangaka Bible te, na bizaleli ya bato babangaka Nzambe te. Mama, tolobelaki likambo ya mwinda oyo ezali na 5 etape. Nayebi te oza mwinda fulafula to nga naza mwinda fulafula to naza mwinda ya lolenge nini. Bien aime, mwasi areparaka ndako, mwasi abongisaka oyo ebeba, mwasi amonaka defo na kati ya ndako na ye. Eloko nyonso ezosalama malamu te, mwasi alingaka abongisa yango. Eloko etengami na ndako, mwasi alingaka adrese yango. Meme na para ya bana na biso, mwana ntango azali kotengama, mama sala effort mpo na mwana azonga na nzela. Bien-aime, yango wana mwasi abukaka te, me mwasi abongisaka oyo ebukani. Mwasi abo, mwasi alamusaka nzete oyo ezotengama. Mwasi ata na kati ya ndako ya libala, bien-aime, mobali soki azokende malamu te, oza na droit ya kozongisa na nzela, me matoi na ye soki eyoki te, wana nde eza lisusu probleme na yo te. Kamemi olobaki yango wana, mwasi aza reparateur. Yango wana mwasi aza mutu ya tout droit. Yango mwasi aza mabombami ya Nzambe. Yango mwasi ya mayele oyo abongisaka. Mama, naye koloba na mwasi oyo abokolaka bana ya mobali na kati ya ndako, bana baleki na ye akufa to bana ya ndeko na ye ya mobali, amaltretaka bana wana, alengelaka bana oyo ya ye. Bien aime, naye koyebisa yo mama, bana wana ozopesa bango formation. Formation yo ozopesa bana wana, lobi emema bango na mabala na bango. Me bana oyo ya yo moko ozokoboma bango ya koboma, me bana ya bandeko na yo ozokomatisa bango bagrade, me oyo ya yo moko bazokende na kokufa. Bien aime, Po ete mwana ndeko na yo, yo na makanisi na yo ozoniokola ye, bozotiela ye ebele ya bilamba ya kosukola, atutaka pondu mikolo nyonso, alambaka mikolo nyonso, ye kaka moto akendaka wenze. Mama, ntango oza nanu na bomoi, lakisa bana ndenge nini balukaka mbisi, lakisa bana nzela ya wenze. Bana fo bayebaka prix ya Thomson, bana fo bayeba prix ya poulet, bana fo bayeba prix ya pondu. Me mokolo yo kozala te, bana wana bango wana baniokwamaka. Omona moto bino boniokolaki na kati ya ndako azwi libala na ye ya malamu, me bana na yo lobi bake kofukama na se ya makolo. Me mutu wana bien aime fo azala lisusu mutu ya malamu. Me soki aza mutu ya kozonga na souffrance, akoniokola mpe bana na yo. Na yango bien aime, ntango ozoniokola mwana ya moninga, yebaka elengi na yo ya mungwa ezokokweya. Ntango ozoniokola mwana ya mobali na ndako, elengi na yo ya mungwa ezokweya. Ntango okomisa mobali lokola torsion na kati ya ndako oyo opangusilaka ndako na yo, torsion oyo opangusilaka toilette, bien aime, nyonso ozoboma yango kaka yo moko. Ndako na yo ozoboma yango kaka yo moko. Yango wana toza na mwa ya mwasi, yango tozopesa na toli, bien aime. Toli oyo soki oyoki yango, yoka yango. Soki mpo oyoki na yo yango te, etali nango biso te. Mama, yo oyo yekosa mwana na yo kolamba te, yo oyo yekosa mwana na yo kokombola ndako te, oyo okendaka na ndako ya mwana, oyeba deja ere mobali na ye akendaka mosala, mpo na yo okende obongisila ye ndako, mpo na yo memela ye biloko olambi deja na ndako na yo, okosambwa nde mokolo akoyamba babokilo. Omoni mokolo akoyamba babokilo yango mpe mokolo libala mwana na yo ekokufa. Mpo mokolo wana okozala na tante otia biloko na kantini soki na kitunga na bisansi ya mobali, okende kotikila yango mwana na yo. Yeba kobomaka mwana na yo, osungaka mwana na yo te. Mama, ozoboma libala ya mwana na yo. Mama, bongisa bizaleli na yo. E à suivre. Bamama e, boya tosangana. Bamama e, boya tosangana. Bana, boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe baba. Tosuki awa. Fondation Makiese ezosala toujours. Bye.